La mort ya Monique Kitoko. Souvent l'heure abanda publier ba photo na ye, nga so na commenter na banda ye koloba tu mérites bien son nom. So bokoti même na bomona kaka c'est la plus belle femme oyo parmi ba femme ya UDPS oyo to perdre. Naza vraiment na souci makasi ya komona beauté moko boye au lieu etikala kaka beauté ya décoration, mais ekomaki beauté ya flamme pour la révolution. C'est ça Monique Kitoko. Monique Kitoko akufi. Bon, on va essayer de faire des enquêtes po toyeba, po toza na oyo babengi époque moderne. Eya te kaka moto akufi, boboke, bokundi ye mbamo. Non, autopsie fe salama po toyeba pourquoi akufi quoi. Toza na monde moderne. Et en plus na bureau Kabund. Bon, lie ezoloba eloko te. Abandaki kokende koseconder na oyo babengi liwa ekoya même place oyo tozosala émission. Ozo comprendre, liwa ekoya kutu même jour ya mariage na yo, c'est-à-dire ezala na bureau ya Kabund, liwa kutu ekolia ozolia communion liboso ya monsieur l'abbé, liboso ya monseigneur Mosengo, liwa mpe ezwi yo. Eza te ke mpo balobaki na bureau ya Kabund na kufi. Non, la mort vient, celui qui permet la mort, c'est l'Éternel Yahweh. Donc la mort vient même éviter yango. Donc qu'il n'y ait pas de polémique là-dessus. Tokosala baenquête et tokoyeba ndenge nini tokokunda la combattante oyo ngai nabengaka Margaret Thatcher. Deuxième question par rapport à 6 mois ya président Fatshi: dollar emati, biloko emati, vie sociale peut-être, vie sociale oyo prometaki biso, yango nde tokomona to? On a vie sociale oyo toprometaki bino, ne croyez pas que on allait faire une baguette magique, mbala moko okomolia trois fois par jour sans qu'il y ait production normale na Gécamines, okomolia trois fois par jour sans qu'il y ait stabilité na miba oyo eza bapoumon économique ya RDC. Les problèmes, laissez-moi le temps de vous répondre. Nous avons promis oyo balobi la lutte contre la pauvreté. La lutte contre la pauvreté, c'est une lutte. Dans une lutte, il faut se serrer les ceintures. On est en train de mettre oyo babengi to maîtriser tableau macroéconomique. Après tokoyeba ndenge nini tokodécanter situation ya mboka. Kabila nous a laissé na oyo babengaka, oyo ngai nabengaka gouffre. Lelo Congolais abosani ke Kabila atika biso na gouffre. Toza l'unique régime na Congo, soki moto akoki kocontredire nga, aya acontredire, l'unique régime na Congo oyo économétra timing ya réalisation ya baprojet. Kasavubu asala yango te, Mobutu asala yango te, nani, Mzee asala yango te, mais nous, nous avons donné 100 jours, c'est-à-dire les 100 jours ke oyo tosali. Signification ya 100 jours eza oyo babengi volonté politique. Qu'on laisse d'abord le temps na Fatshi, bokomona oyo UDPS akosala. Et je crois bien, même bato bavotaki ye te na 2023 baoyeba ndenge baovote. Karichou ya Vision TV. Papa Fils Mukoko, toyebi, toyeba avenir ya UDPS. Oza tellement bitumba bitumba, koswana mo badésordre fo mwa mikolo oyo. Donc ndenge kasango molulu yango ezopanzana bipai na bipai te. En tout cas na UDPS mwa mobulu mwa ebele, mwa koswanaswana bipai na bipai. En plus, question na nga mosusu oyo elandi yango ezali: pourquoi seulement comment, soki nako kopesa yango lisusu sens, lelo lelo bobengi docteur Tshisekedi, Félix Antoine Tshisekedi, bobengi ye héros? En plus, vous allez loin, bocompare ye ke aza héros plus que Mandela. Donc selon nde lelo ndenge ozopangama, donc bobi aza plus que Mandela. No wana ya héros, est ce que ye eza kaka ke aza ekomamaki azala héros ou soit aza na capacité wana kobenga ye? C'est bon, je vois qu'il y a des questions. Alors quand je vais me compléter, olobi première question na yo ezali ke na UDPS banungunungu. L'UDPS n'est pas, Vous savez, ce parti l'UDPS, c'est l'unique parti au monde oyo eza na ndenge nango evivaka. L'avenir de l'UDPS eza oyo eza normal parce que l'avenir de l'UDPS, c'est un parti oyo ekotikala kokufa te, po evivaka na oyo babengi phénomène ya pyramide renversée, les militants au-dessus et les cadres en bas. Na UDPS babetaka bacadre, c'est-à-dire babeti yo vraiment, ko babeti yo. Mais pourquoi il y a trop de désordre? Il n'y a pas de oyo babengi le désordre. Toza na parti oyo babengi toa na liberté d'expression. Nous ne sommes pas comme tous ces partis, les UNC, le PPRD, où quand autorité morale moko alobi oui, bato tu balobi oui. À l'UDPS, même Tshisekedi le Sphinx akokaki ko nayebi ke seri moko okoki mpe kose révolter contre ye. Kose révolter te, kocontredire bapensées na ye. Moi, à l'UDPS, je crois bien à l'âge de 29 ans, j'étais déjà pour la lutte armée. C'est-à-dire j'étais contre Tshisekedi dans sa démarche ya non-violence, parce que namonaki lutte ezowumela et tosolola na président, aye koconvaincre nga ke lutte armée oyo ozolinga wana, okoboma banani sikoyo? Okoboma bato oyo okoya kodiriger. Tu vois pas que bafamille na bango bakoya kopoursuivre yo? Naye kocomprendre que valeur ya non violence, ya non violence, principe ya monene. Deuxième question na yo, ozoloba ke tosali étude comparative ya Tshisekedi na Mandela. Oui, Tshisekedi aleki Mandela. Est-ce que okomanyola biso comment Tshisekedi aleki? Tshisekedi aleki Mandela dans quel sens? Tshisekedi asala la lutte oyo babengi la lutte de la non violence, comme Mahatma Gandhi, la lutte à main nue pendant beaucoup d'années. Mandela asala oyo babengi la lutte armée na ANC. Déjà moto asimi munduki na moto aza maboko pamba, oyo aza maboko pamba aleki déjà, premier point. Deuxième point, Mandela, ndenge aza wana, lutte na ye ezalaki vis-à-vis na bamindele. Baprésident nyonso ya Afrique bakotelaki ye. Mobutu envoyé de l'argent pour Mandela. C'est pour cela omonani na batemps ya suka ya Mobutu, Mandela ayaki kosala UTELIKA mpo asauve ma moto abandaki koaider ye. Mobutu, tous les présidents envoyé les choses. Nakozonga su nayebisa bino, mpo bato ebele bakanisa lere toloba mambo ya politike, toyebaka te. Miriam Makeba, membre ya ANC, parti ya Mandela, azalaka na 17 passeport oyo baprésident africain bapesa ye mpona kosoutenir bango. Mais le combat de l'UDPS, Tshisekedi n'a pas eu de ami président. Il a fait ça avec le pays. Il n'a pas eu ami président moko. Moi, j'étais en exil à Brazzaville à cette époque, en 1997. Sassou a demandé que Tshisekedi aya. Nous étions avec le secrétaire général Raymond Kaou. Tshisekedi a dit que je ne peux pas aller tendre ma main à un dictateur. À cette époque. Wana totie pembeni. Mandela babetela ye baconcert epa ba Michael Jackson ya barécolte des fonds. Mais Tshisekedi batika kosalela eloko wana. Il a fait combat na ye ndenge moko. Na ndenge moko. C'est-à-dire biki na papier, donc c'est-à-dire biki ya 100 francs, papier ya 50 francs. Lelo tokomi na oyo babengi le peuple d'abord. Tshisekedi aza na grandeur moko oyo biso todéclare ye, todéclare ordre national de la démocratie, c'est-à-dire aleki même oyo babengi héros national. Mais toutefois tozoloba ke qu'il n'y ait pas de polémique à sujet na makambo wana ba héros national. Oui, mon frère là-bas, après on prend Daniel et la dame. Benito ya Vision TV, nalingi natuna fils boye: olobi ke biso peuple nde bato pusaki bino na accord wana. Biso, mais biso peuple wana kaka pusaki bino, peuple wana alingaki bino lisusu, alingaki Kabila te. Comment koki kopuse bino na accord na Kabila? Okoki koexpliquer biso comment? Bon, je ne sais pas soki nalobaki bon, mais nakoexpliquer. J'ai dit, c'est le peuple qui a permis ke toya kosala accord. Peuple avota majorité ya bato ya Kabila. À cause ya ba bassin, ba polo, maputa, ba 1000 francs, ba 5000. Comment peuple akoki voter majorité ya bato ya Kabila alors qu'a voté président Félix Tshisekedi? Est-ce que ozolobaki na bacentre, il y avait un sérieux problème, moto akokota boye, non, voilà, a voté Félix, mais député ayebi? Les gens n'ont pas été préparés. Bino mo mpe boza conscient que tricherie esalami? Non, je ne sais pas. Soki na biso na bino nde tovandi na bato baza mieux placé ya kocontrôler baserveur, c'est bel et bien les États-Unis d'Amérique. Ils ont armé les gens de l'autre côté. Soki élection ezalaki triché, ezala kabi ki mutu oyo Kabila atiaki comme candidat, Emmanuel Shadary, agagnaki, ye moto alingi azala na place. Soki Fayulu moto agagnaki, ye moto alingi azala na place. Donc pour eux ezalaki ke non, barespecte choix ya peuple congolais, et le choix du peuple a été respecté. Le peuple est revendiqué plus côté ya présidence, mais tobosanaki législative. C'est ça le problème. Bon, le problème ezali, so nakoki koajouter, le peuple a voté le député de la majorité parce que Kabila avait planifié makambo. Il a planifié les AAA, les BBB. Il a trompé le peuple. Peuple apesi bango majorité. Sikoyo peuple lere apesi bango majorité, situation politique ekutani na biso badémocrate. Olingi kaka lere tomoni situation, toboma mbala moko parlement mpo tokɔta na guerre lokola ya Lisuba na Sasu. Tolobi te, nous devons cohabiter avec ces gens, mais tokotia principe ya gestion oyo eza ya bonne gouvernance. Situation ti ezobimaki, bapremier ministre bazobima kuna, eza biso te. Yango nde tozolancer l'appel. Nasalaka baémission candidat favori oyo nayebisaka peuple oyo même ya diaspora, botindela bango mbongo na Western Union, boyebisa bango bavote bacandidat député ya UDPS. En politique, quand il y a des choses oyo eye, on doit savoir assumer, assumer le travail avec les gens de Kabila oyo des fois bapesaka biso insomnie. Bokoassumer mpe na chute ya président Félix? Chute ya président Félix na Soki aréussir te na 5 ans na ye. Président Félix, chute na ye ya nonge. Je vais te dire une chose, bakozwa majoritaire na parlement, mais c'est le peuple qui décide. Force ya président Félix eza na armée te, eza na parlement te, eza na peuple congolais. Wana il faut chute ya nde. Il est aimé par le peuple, il est soutenu par le peuple et il écoute son peuple. Chute eya na nzela nini? Non, non, s'il vous plaît, les parents, omoni chute ya président Fatshi, le ozoloba yango, nayebi te soki ozolota yango na ndoto. Archange auti oyebi awa, la plus grande institution, c'est le peuple. C'est pour cela le mouvement fatshiste et l'armée des bâtisseurs annoncent dans quelques jours la marche pour la bonne gouvernance, c'est-à-dire tokosala une grande marche pour la bonne gouvernance dans cette ville. Fatshi, chute na ye, Fatshi, tellement qu'il est avec le peuple, si le parlement commence à prendre du temps, ils verront le peuple dans la rue. Mpe yango nde tozosouhaiter dans ce gouvernement qu'il y ait des gens oyo baza na oyo babengi makila ya UDPS, comme le Gilbert Kankonde, parce que nous aimons que bato oyo baza na makila ya UDPS bazala na gestion ya makambo, baoyo baintériorisa oyo babengi le peuple d'abord. C'est pour cela tozoloba na bino ke nous n'avons pas droit à l'erreur. S'il s'agit Fatshi a annulé salaire na ye po to aboutir na un changement, il va le faire. Ndeko fils, excusez, bolimbisi, tocompliquer eloko moko. Namoni bozo annonce marche, okosaki bata kokanga o dernièrement na marche te kosala. Mais je suis un combattant, je suis un combattant, je suis obligé. Soki nake marche, bakokanga nga s'il y a contradiction. Marche oyo nasalaki ya liboso eyalaki ya déboulonnage, ozo comprendre, bakangaki biso na baarchange. Ezalaki mal compris na kati ya UDPS. Eyalaki mal compris, mais Mal, mal compris, mais compris par le président. Compris par le président. Là, il faut bien souligner. Ouais, mais le problème qu'il y a, c'est quoi? Marche oyo tozosala mpo premier ministre aza déjà, gouvernement ezobima, tozosala marche oyo babengi marche pour la bonne gouvernance, marche de soutien à la bonne gouvernance, c'est-à-dire tozosoutenir gouvernement, mais tozo expliquer ke pouvoir oyo ya biso eza ya confusion ya mbongo ya leta te na poche na ye. Voyez, frère Daniel, Daniel, oui, Daniel, tout ça, na, Sylvain et madame. Ngai natuna question na monsieur Archange. Monsieur Archange alobi ntango bazalaki na ebembe ya Etienne Tshisekedi, ntango bakomaki na Debonhomme, na bankete asalaki, bato alamuka badéranger bango. Nalingi natuna question, mwana mboka Jean Pierre Bemba na Pascal, mwana mboka Jean Pierre Bemba akoma le 23 juin mwana mboka, soki toremarquer mobulu ekoti na retour ya Jean Pierre Bemba, donc toyeba mpe eza bato ya base ya l'UDPS mpe basinfiltré kuna. Deuxième question concernant l'honorable Mike Mukebayi. Voilà, je parle de mon fils Mukoko. Mukoko. Honorable Mike Mukebayi, alors la parole de niveau assemblée sociale, na président na ye, monsieur Pasteur Godé Mpoki. Mpona yo, niveau makambo yango ezokende, eza bacompte rendu mpe ezaka mpona kaso babino ka otanga te yango mpe bode makambo ebele bongo na mokata moninga cope na ebandi. Bon, soki nako répondre na question na yo, nazo informe yo mpe mbemba yaka na Congo, majorité ya bato bakenda koyamba ezalaka bacombattant. Comme preuve, s'il te plaît, retour na ye oyo ya suka oyo ayaki ya minute, bakangaki 300 combattants. Na 300 combattants wana, tokei kolibérer bango, ata combattant moko te ya MLC, nyonso bazalaki ya biso ya UDPS. C'est pour vous dire que genre ya baattaque na baautorité ya mboka eza comportement ya bacombattant UDPS. Nous, nous travaillons toujours dans l'harmonie, dans l'amour, nous soutenons d'autres Congolais, mais par contre bandeko mosusu nde balingaka biso. Qu'est-ce que vous avez dit, bato alamuka nde badéranger? Mais oyebi, force du progrès, mouvement fatshiste, les bâtisseurs, toza mpe na baguerrier, eza na baprise mosusu oloba vérité, hein. Voilà, c'est pas du torture mais juste de la morale. Bon, le problème qu'il y a sur question non, sur ça, c'est une question d'actualité selon eux. Si eza actualité, eza actualité, eza actualité, eza actualité. Bon, le problème qu'il y a, c'est quoi? Il doit assumer, hein, la confusion oyo ye asala entre plateau ya kiosque na oyo babengi hémicycle députation. Est-ce que ça fait différence entre koinsulter moto na koqualifier moto? Bon, le problème qu'il y a, c'est quoi? Soki soki otanga te, eza insulte. Soki soki otanga te, c'est figure. Afingi ye te, soki bayebisi. Bon, le problème qu'il y a, c'est quoi? Ndenge bakateli yango bango oyo bato bakotaka, le problème d'abord, obengi yango comme il faut retirer d'abord de que comme Mike Mukebayi akenda nde kosala cope, akenda kodéfendre peuple te. Donc akenda nde kodéfendre peuple te, ekomi cope. Bon, le problème eyali ke Fatshi azosala cope na ye te. Fatshi aloba na Sainte Thérèse ke nous serons les serviteurs du peuple. Non, na langage kinois, cop, travail, boulot. Non, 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 non. Dans langage kinois, c'est un chef de l'État, on doit dire ce qui. Makambo Mike Mukebayi, il faut assumer bacomportement na bango oyo bamema confusion ya journalisme na députation. J'ai pas d'autres commentaires à faire, on peut passer à d'autres questions. Sylvain, après madame, s'il vous plaît. Oui, merci beaucoup. Sylvain Lukongo, journaliste Hop TV et puis Congo Banya Média en ligne. Question ya liboso na fils Mukoko, ntango olobi ke papa Etienne Tshisekedi azalaki ami ya baprésident to pose ya soutien, kasi azalaki camarade ya bagouverneur mpo na époque na ye, ntango ye azalaki na bomoi, tomonaka mwana mboka Moïse Katumbi Chapwe ye kosoutenaka ye ntango nyonso, kotindaka bambongo kino ekomaka na esika ete azwela ye Kabund aye kokotisa na kati ya UDPS. Motuna yango yango wana. Katumbi apesa Tshisekedi mbongo, oza na preuve? Oui, azala komotiver UDPS ntango nyonso na bambongo na bamoyen. Katumbi apesa apesa UDPS mbongo? Oui. Parmi les gens qui donnaient l'argent, Katumbi aza na kati. Katumbi apesa biso UDPS? Katumbi aza na boyebi kati. Fonctionnement ya UDPS ndenge ezala, place mbongo eutaka. Mbongo eutaka wapi? UDPS evivaka na oyo babengi bacotisation ya bamembre na Katumbi ne nous a pas donné. Vous savez, Vos questions de YouTube que vous venez poser pour aller mettre des titres inutiles, là c'est pour cela moi j'aime pas. Un grand parti oyo neti UDPS, rien que dans la ville de Kinshasa de 10 millions d'habitants, akoki ko regorger 4 millions d'adhérents. Mpe aller demander l'argent chez Katumbi. Katumbi nde ayaki kokangama na biso, toza na etape oyo tokobenga ya conciliation nationale. Ayaki kokangama na biso parce que il avait des problèmes, il ne voulait pas du régime ya Kabila. Il nous a pas et Jean-Marc Kabund oyo ozolobaki Katumbi amemela biso na UDPS, il faut aller savoir bokota te mpo nga na Jean-Marc Kabund toalai na contradiction politique, boya kotuna ba question inutile. Jean-Marc Kabund, c'est un président fédéral que Tshisekedi le père a élevé. C'est un président fédéral qui a contredit Katumbi au Katanga. Katumbi a bien. Et c'est parmi aussi les meilleurs secrétaires généraux de ces partis. Il a bien dit parmi. C'est parmi. Oui, madame. Gardez du temple, Graciela. On va vous se présenter quand même, madame. C'est ça qu'elle fait. Graciela, journaliste Eco RDC, gardez du temple. La question dans les abonnés. Henri Thomas Lokondo, oyo alobi président a violé constitution na nomination ya Gécamines ainsi ya CNCC. Alobi na place efallait la signature premier ministre, mais bamonaki signature après signature ya mokonzi ayaki signature ya dircab. Selon lui, alobi président a violé constitution. Deuxième question na nga eza par rapport à bapropos nalandaki honorable Lézer na plateau ya confrère na biso Marius, oyo alobi lelo so gouvernement ezo retardé kobima parce que président afacilitaki retour ya Moïse Katumbi na Lubumbashi, ezalaki sans gaz lacrymogène, sans trouble. Ekutaki ke no arrivé na ye na réunion ya FCC na présidence, esali ke bato FCC bamoni lokola président azolinga adévier bango, c'est pourquoi gouvernement ezowumela ti sikoyo. Question ya suka eza par rapport ya bapropos ya Jean-Marc Kabund vis-à-vis ya combattant ya UDPS oyo bareprochaki ye par rapport à discours na ye na obsèque ya fait Etienne Tshisekedi. Alobaki ke discours na ye acomparaki wana oyo ya Nelson na oyo ya Obama na matan ya Nelson Mandela, mais un combattant a reproché que aurait même pas se comparer na président des États-Unis. A répondaki na réponse ezalaki lokola insulte auprès ya combattant wana. Réponse yango ezalaki? Atuni na famille na bino boza na combien de vice ya assemblée, boza mpe na combien de président oyo azojouer intérim ya parti politique. Sikoyo nga na répondre na place. Mais nakoyede yo. Étant que combattant, étant que Nga nakoyede yo mwa moke. Mutu na mutu auta epa na bango na comportement na ye. Bavi mosusu ya Jean-Marc Kabund ya ye moko personnel, bokotisa yango kaka te. UDPS aza motu, il peut faire des erreurs, c'est sa vie, c'est lui, ça n'engage pas l'UDPS. Il venait de vous dire une chose, s'il te plaît. Il venait de vous dire une chose. On n'en disconvient pas. Le national Fils Mukoko aotawebisa bino, bacombattant babetaka bacadre. C'est pour dire quoi? Cadre aza mutu. Na UDPS, il y a égalité des combattants, combattants, cadre, toza ndenge moko. Donc il peut faire du rêve, ça n'engage que Kabund, ça n'engage pas l'UDPS. C'est un homme, non, non. Enfin, c'est un homme, il peut, à cause d'un émotion. Attendez, quand vous allez poser des questions, ne poussez pas les gens au bandit que tout n'a tout n'a. Non. Kabund, c'est quelqu'un à cause d'un émotion. Ce que blessé combattant au nom de Jean-Marc Kabund, a 5 excuses. Question là, il y a toujours sur Kabund. Il y a nani, Henri Thomas Lokondo alobaki président violé constitution. Soki Thomas Lokondo amoni ke président violé constitution, akende na cour constitutionnelle. Ozo comprendre? Ya amoni ke président violé constitution, réponse na ngai eza akende na cour constitutionnelle. Je vois comme s'il n'y a pas de questions. Question ezali encore na UDPS. Namoni babi bato mayeba baza te na UDPS po président azongisa su monsieur Kyungu, aza député provincial na Katanga, atie na place ya Ilunga e azwi lisusu, azongisi kaka komandeka moto ya Gécamines. Totali wana bato ya UDPS baza te, mais toyebi ke na UDPS bato ya mayele bazali. Lokola ba ba papa na biso ba Gilbert Gilbert Lokondo azalaki azalaki assistant ya docteur Etienne Tshisekedi. Mais lelo mpe nalingi natuna motuna, bazoloba likambo ya double nationalité. Ngonga nini oyo ndeko na biso Gilbert oyo azalaki ancien ancien assistant ya, ya docteur Etienne Tshisekedi, mokolo nini abimisaki na na nationalité ni belge? Parce que toyebi te azalaki na nationalité belge. Na question na tuna monsieur na monsieur Archange. Bon, par rapport à la question, nazongi nanu na question na oyo ya liboso ya koloba ke na UDPS bato ya mayele baza te. Nayebi te, il y a une grande différence entre le secrétariat général du parti et la présidence du parti. Lorsque nous étions d'abord au sein de eza te lokola bato ya ya ba esprit ebele, bato baza éveillé, batiaka bango mingi na secrétariat ya biso ke baza mayele te. Et à l'UDPS, il y a de ces gens là qu'on appelle des héros dans l'ombre, oyo alingi te ba genre ya ba médias, mais il trouve des solutions pour la population. Papa Gilbert Kankonde, nationalité belge, nayebi te, national. Je ne sais pas, je ne sais pas. Le problème qu'il y a, c'est quoi? Si on a pour répondre à la question ya nationalité, wana, je vois déjà Daniel azosala biso signe que tozosilisa. Nationalité, question suka na nga. Oui, tozwa. Non, excusez d'abord. Question na yo ya Nalaki trois questions, répondre na mibale. Ya suka, par rapport ya bapropos ya honorable Eliezer, alobaki lors azalaki na émission ya comprendre na biso bango ke gouvernement ezo retardé parce que président facilitaki arrivé ya Moïse Katumbi. Accordaki yango. Afacilitaki en fait, eleki sans mobulu, sans gaz Non, le gouvernement ezotarde mpo bazosala baconsultation na Belgique. Baconsultation, je venais de le dire, esala une année, gouvernement ebimaka te. Le président est en train de faire oyo babengi baconsultation par rapport na makambo ya nationalité oyo bazo accuser papa Gilbert Kankonde. Makambo ya nationalité ekoma faux débat na mboka oyo. Nazoloba yango na dans quel sens? Gilbert Kankonde avec Etienne Tshisekedi, Gilbert Kankonde, secrétaire national ya Tshisekedi, azalaki na double nationalité te. Bolobela yango. Lelo Gilbert Kankonde ekomi ke akomi na double nationalité. Soki mpe azalaki na double nationalité, nazo répondre yo, pourquoi bacongolais bazwa double nationalité? Eyalaka pour des raisons bêtises, ezalaka suite na batorture ya badictature neti ya bakabila, ya bamobutu, nde bacongolais bazwa banationalité wana. Mais un Congolais reste Congolais. Mais tellement que Tshisekedi le père, le Sphinx, aza oyo babengi un nationaliste, personnellement moi je ne crois pas ça. C'est une propagande des gens po bazomona ke Gilbert Kankonde aza parmi bagrand technicien ya Fatshi. Il commence à venir avec les histoires de Sami Badibanga pour salir peut-être personnalité à part. Tout simplement effleurer quelque chose, ne coupez pas. Message oyo nazo lancer eza message ya unité nationale au nom ya mouvement baptiste na armée des bâtisseurs. Boyebi bino nyonso Lumu Mulele alai parmi les plus grands guerriers oyo arevendikaka Lumumba. Il y a eu plus de 1 million de morts na Bandundu. Boyebi bino tout le patriarche Kizenga aza parmi baicone ya politique ya Bandundu. Autaka Moscou, ayaka Kinshasa, mpiaka bato ya Bandundu basala bilanga ya bamisili, baliesa ye, akoma premier ministre. Mais na suka, bino moko mituna eloko nini asala na Bandundu. Lelo toza na Martin Fayulu, moto ya Bandundu. Mpo na ye, yo olobi ke Kongo epanzana nango, mais tozoyebisa yo, Nzambe mpe akopermettre ye ata na ba 2050 akoma président, mais toyebi te soki akosala quelque chose mpe mpona bana. Mais yo moto oyo kombo ya Felix Tshisekedi soki oyoki yango oyoki lokola mabe kaka. Nazoyebiso yo soki oza moto ya Bandundu yeba ke mwana liboso ya Felix Tshisekedi abala moto ya Bandundu. C'est-à-dire Felix Tshisekedi oyo oyinaka wana aza bokilo na ye. Apesa vraiment loboko ya mwana na mwasi epa moto ya Bandundu. Le problème qu'il y a c'est quoi na moment oyo toza il n'y a pas de carte d'identité ya baluba, carte d'identité ya bangala, carte d'identité ya baswahili mpe carte d'identité ya bakongo. Carte d'identité ezalaka kaka moko ya bakongole. Totika makambo ya tribalisme wana. Chacun le, le panier tourne encore. Panier eza nanu epa Felix, lobi pe ekomi epa na nga fils Mukoko, lobi pe ekomi epa vieux na nga Martin Fayulu Madidi. Tondi bino botondi nde boyaki. Merci. Je vous en prie, c'est juste un message de la fin. Des mouvements esangani, on est une famille, c'est l'UDPS. Mais eza kaka deux te. Donc bomesana komona biso biso nyonso. Bomona susu mouvement mosusu esangana. Tokozwa mpe bana mosusu ya Lamuka, mouvement mosusu ya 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 PPRD ou quoi ça tosangani. Ça dit juste que toza na posa ya unité. Tolingi Congo ekabwana te. Na plateau tovandi awa, moi je suis une Swahili, Muluba aza, Mungala aza, Mukongo azali. Pembe azali, mwindo azali, ndundu, donc mutu nionso tozo ecarte mutu te. To accompagner chef de l'etat asala musala bien, to changer langage que Congo ekobonga te. Tokoma na langage oyo que na tour oyo Congo eleka ba mboka oyo tozo envier. Alors ekosala kaka te po Felix ye moko asala to biso tosala mais bino pe na ba ndaku Bosala totelema biso nionso elongo tozala unis pona Congo ezala bien. Merci.